Oui, lorsque celui-là, le commissaire divisionnaire adjoint, Blaise Mboula Kilima, est passé en inspection, même s'il n'avait pas bien vu, celui qui passe maintenant, c'est lui qui va constater, ah, ce monsieur, il a des fois, il n'a pas bien passé la troupe en inspection. J'ai vu les troupes qui étaient mal alignées, qu'il n'y avait pas assez de gens, il n'y avait pas tous les troupes, il n'y a pas les troupes. Parce qu'ici, c'est toute la garnison de Kinshasa qui est représentée. Nous avons la LENI, vous avez parlé de la LENI et de l'IPH. Les zones nationales d'intervention. Là, c'est une unité de réserve du commissaire général. Ça ne vient qu'en appui. Au cas où le commissariat provincial est dépassé, maintenant, il fait appel à la Légion nationale d'intervention. Il vient en appui. Tandis que l'UPIHP, l'unité de protection de personnalités, de haute personnalité, là, c'est pour la protection des institutions du pays, des hautes personnalités, les enfants de haute personnalité. Oui. Voilà l'importance de l'UPIHP. Et il y a aussi dans les cas où il faut escorter des. Il y a aussi les groupes mobiles d'intervention qui a comme rôle quoi? Qu'est-ce qu'il a comme rôle? Les groupes mobiles d'intervention, ça a le rôle simplement d'intervenir à un temps opportun. C'est dans chaque urbain. Nous avons les groupes d'intervention. On a mis ces groupes, même si vous dormez. C'est différent de la LENI, la Légion nationale d'intervention. C'est différent. Oui, non, c'est différent. Oui. Là, le groupe d'intervention vient à tout temps. Tandis que la LENI vient quand c'est une grande cérémonie où il y a les criminels ou bien un grand problème qui se pose et que la police n'est pas en mesure de trouver la solution. Soit le GMI n'a pas trouvé la solution, le commissariat provincial n'a pas trouvé la solution. Maintenant, on fait appel à la Légion nationale d'intervention. C'est là où maintenant la LENI peut intervenir. Mais dans les cas, il est toujours caserné, il doit attendre les ordres. C'est pour cela qu'on l'appelle unité de réserve du commissariat général de la police. Ça ne dépend que du commissariat général de la police ou bien l'ordre peut venir d'ailleurs? Non, ça ne dépend que du commissariat général de la police. Mais lorsqu'on les met à l'appui au niveau du commissariat provincial, ça devient maintenant sous la responsabilité, sous le commandement du commissariat provincial de la ville provinciale de Kinshasa. Armé au pied, c'est-à-dire qu'on attend maintenant les déroulés de manifestations avec les protocoles qui vont nous annoncer. On avance. Aligné. Na. Gardez. Au centre. Présentez. Allez. Musique hymne national. Monsieur le commissaire général de la police nationale congolaise, mon général. Monsieur l'inspecteur général de la police nationale congolaise, ici représenté, mon général. Monsieur le commissaire provincial de la police nationale, ville de Kinshasa, mon général. Mesdames et messieurs les officiers généraux de la police nationale congolaise, mon général. Mesdames et messieurs les officiers supérieurs, officiers subalternes, sous-officiers, brigadiers et agents de police.
Au nom du commissaire général de la police nationale congolaise, le protocole a l'insigne honneur de saluer votre présence en ces lieux à l'occasion de la première parade générale de l'année 2025, organisée à l'intention de toutes les unités de la police nationale sur l'ensemble du territoire, ici représentées par celle de la garnison de Kinshasa. À cet effet, le programme se présente comme suit. 1. Prière d'exhortation. 2. Adresse du commissaire général de la police nationale congolaise. 3. Défilé de troupes. 4. Derniers honneurs, fin de la cérémonie. Sans transition, j'invite l'aumônier protestant pour l'exhortation. Décoiffons-nous, s'il vous plaît. Tika nzambe na biso azwa lokumu. Oyo abongisi mokolo oya lelo. 15e jour. Ya mois de janvier 2025. Tozala na première parade katina wesika. Mingi pe bakana ki epesa mela bango. Me epesa meli ba yikete. Soki ngana yo mokolo oya lelo tomoni yango oye bongisamaki ezali bolingo pe mawa na nzambe tokoki kobetela Yesu maboko makasi po ete aza malamu. Tobondeli. Père éternel grand Dieu, nzambe na nguya pe nzambe na bikamu. Lokumu na nkembo ezonge epai na yo po ete oza malamu. Obongisaki mokolo oya lelo ete parade ya liboso esalema kati na wesika. Papa yambo to banda esepelisaki ete to banda kati na maloba na yo. Sima nango tokoyoka maloba o bakonzi bakoloba na biso. Tikete nyonso ekoleka na esika we pesaka lokumu epai na yo. Oya yote nzambe topesi yango nzela ezala musika na biso na kombo na Yesu tobondeli bongo. Amen. Amen. Nzambe na biso azwa lokumu. Thème oyo tobongisi mokolo oyo lelo pe na semaine oyo ezali soyons animés avec de bonnes intentions. Tozala animés na makanisi ya malamu na année 2025 yo tokoti. Bongo sous-thème liboso balobeli biso de qui est ce propos? Nani alobi maloba oyo? Yami bale ezali à qui s'adresse-t-il? Mutu alobi yango ezali David. Azolobela bato nyonso te, me bazolobela biso ba policier. Mokolo oya lelo. Tozwi mokanda na biso na 1 Chronique 12. Verset nango 16. Tokokoma na yango tina 17e verset. Mokanda na nzambe etangami balobi ete basoda na David. 16e verset etangami elobi. Bato mosusu na Benamina pe na Yuda bayaki epai na David na esika makasi. Dawidi abimaki kozwana na bango pe azongisaki liloba epai na bango ete soko boye epai na ngai na kimia pona kosunga ngai mbele motema na ngai ekokangana na bino elongo. Kasi soko boye pona kokaba ngai epai na bayini na ngai ata mabe ezali na maboko na ngai te, tika ete nzambe na batata na biso amona mpe apamela. Awa David bakisi na zomeleza ya bakisi ya bien vraiment esika ya makasi yo na ngai tokoki kobatama soki tokobatama epai na nzambe, soki nzambe akosimba yo na nga
ata bayini bakoluka yo lolenge nini bakolonga te. Yango wana bazoloba na biso ete yo na ngai toye tokoti na 2025 oyo toya na baintention ya malamu mpona kotonga polisi, mpona kosala makambo oyo ekosepelisa bato nyonso balobaki antuka polisi eza malamu, bazosala makambo moko ya malamu. Bato oyo balukaki kozwana na David bakokaki komona ye te po ete abatamaki esika ya makasi. Esika ya makasi biso tozobatama, Nzambe soki asimbi yo ata bakoluka yo bakolonga yo te. Bongo David ye moko amibimisaki kozwana na bato wana tuni bango. Alobi bozolukanga, me soki boye po ete bosunganga, motema na ngai ekosepela na bino. Me soki bino boye po ete boya koyeba position ya police, bongo sima nango bozala ba traître. Ngai na lobi ata problème eza na maboko na nga te, me Nzambe oyo biso tozosalela, Nzambe oyo mutu atiaki yo na police, yende mutu akokata likambo. Soko comprendre, betelana ni Yesu maboko makasi pwe aza Nzambe na bomoi. Yaka na ba intention ya malamu oye na police, yaka na ba intention kosunga, yaka na ba intention oyo ekoyi kotombola police. Pote biso na police devise na biso ezali kobatela peuple na biloko na bango. Mais soki yo ye na ba intention mususu ekozala mawatro oyo David alobi ekozala likolo na yo. Libota na Nzambe, amen. Yango na alobi ete soki boye pwete bosunganga boya na kimia. Biso nyonso toya tosunga police pwete kende liboso. Biso toza batu moko tozali kati na makambo ya mabete, me tosala makambo oyo ekosepelisa Nzambe pe batu bakokumisa police pona lokumu na Nzambe. Tala eloko nkolo alingaki yebisa ngai na yo pona première parade oya lelo. Alobi ete toya na ba intention ya malamu pona komatisa, pona kosunga police ekende liboso. Opesamela matoi pona koyoka, motema pona kobomba, makasi pona kosalela. Tobete liloba ya Nzambe maboko makasi, yende azali Nzambe na bomoi, Nzambe na bolingo, azwa lokumu. Togumbi makanisi na biso tobondeli. Éternel grand Dieu, zwano lokumu pona maloba oyo lobeli biso na parade ya liboso. Olobi ete tozala animé na makanisi ya malamu po ete totonga polisi na biso ekende liboso, tosala mokano oyo biso tolapaki ndai tokobatela peuple na biloko na bango. Mais soki nkolo tokosala contraire, toye na makanisi mususu ndenge David alobeli biso awa na esika oyo ete ata azana makambo ya mabe na maboko na yete, me Nzambe oyo aponaki moko moko po ete toya kotonga police yende mutu akokata likambo na biso. Tika maloba oyo Seigneur ezwa makati na mitema ya bato, tozala na botosi pe tosalela yango. Lipambo lie ute pai na yo, bengama na yo Nzambe, biso tozala bana na kombo na Yesu aza nkolo, monsungi pe mobateli na biso, tobondeli bongo. Amen. Kolo apambola bino. Coiffez-nous. Après cette exhortation de l'aumônier protestant, le protocole invite très respectueusement le commissaire général de la police nationale congolaise pour son adresse à la communauté policière. Général, je vous en prie.
bouge. ngai nazali kobelema mpe koloba na baoyo nyonso bayoki mateya bampulushi lelo bayoki mateya ya ebandeli ya mbula oyo balobi ete esengeli bazala na intention ya malamu bazala na makanisi ya malamu mpo ete kotonga mboka na biso Kongo ekende liboso nde mateya oyo touti oyoka exhorte biso nyonso tosimbi ete tokende liboso na bomoko mpe totosa mboka na biso mpe tobatela biloko bato na biloko na bango mpo ete tokisala mosala malamu na baintention ya malamu mpo na mboka na biso Kongo ekende liboso na minute oyo tozali kozinga tozali koyoka konzi na biso le général gradé ya baunité différent UPHP l'ENI de la police nationale congolaise ici représentée par la garnison de Kinshasa Mbote pe boboto na bino banso Mbote pe boboto na bino banso na mokolo mwa lelo ngolu epesameli biso tosangana awa o libanda ya motope mpona kosola katikati na biso o ebandeli ya mobumu oyo tozali na mwango mwakama mibale tuki bale na mitano to 2025 masolo na biso ya mokolo mwa lelo nakozala oyo motoba ya liboso tosanganaki nzinga ya commandant suprême na conseil supérieur ya défense mpe na bobandeli atombelaki biso mobu molamu mwa 2025 biso na mabota ma biso tozalaki elongo moko na vice premier ministre oyo atali mambi ma police ministre intérieur na yango okombo ya mokambi ya mboka to commandant suprême des forces armées mpe ya police mpe okombo ya vice premier ministre ministre de l'intérieur na ya ngai moko na balandai na ngai natombeli bino banso mobu molamu mwa 2025 nzambe oyo akabaka pema akanisa bino akanisa mabota mabino mpe atombola misala na bino lokola omonia auti koloba mosala mokende liboso esengeli toyeba police ezali commissaire général to commissaire généraux adjoint to inspecteur général te police ezali kobana suki ya mutu te manzaka ya makolo elingi koloba nini bino bayeba botelemi oboso bwa ngai na bayeba vandi nsima na ngai biso banso nde tokokisi lingombali ya polisi mpe moto na kati ya lingombali ya polisi azali na misalami ya ye azali na misalami ya ye to tâche na ye na niveau na ye etano ya mibale ezali mission ya biso ba police nazali kokundola to ko rappeler mission na biso na police conformément à l'article 182 ya constitution mosala mwa biso mozali kobatela bato na biloko bya bango wana mosala ya liboso ya mibale kopekisa mobulu kotosa bakonzi ya misato koluka bato mabe kokanga bango kolekisa bango oboso bwa bazuzi basambisa mpe bakatela bango mbula to meko yango wana elobami na mission na biso na article 180 de la constitution la police est un service public chargé de protéger les personnes et leurs biens, d'assurer la tranquillité publique
la recherche des infractions et de leurs auteurs en réunit les preuves et déféré devant l'officier du ministère public. Mosala Mwabiso Mwangoana. Et pour la témoignage, na motamu la malamu. Et senge na biso kosala ngo na discipline, pe na bokonde to na politesse. Discipline tolobaka mbala na mbala maye matali discipline. Kotosa sika awa pe kozongisa bono kote kopekisa mobulu komemi ya bakonzi. Owana ezali définition ya bokuse. Nzokane discipline ebomi makambo ebele. Tokotanga boko na makambo mango pe tokotala yango esenge na biso kokela yango. Elateli na yo bakoyeba yo ozali discipliné na elateli na yo. Balakisi yo ndenge ya kolata ekoti to bere. Yo ozwi ekoti olati yango lokola liyebo obendi na sima. Ezali kozanga discipline. Zami sokoto iyetolati. Leta nde asombeli biso yango pe ayebisi biso lolenge ya kolata yango. Ozali kolata bere obendi yango na sima lokola liyebo. Pe moninga omoni ye o reproche ete okebisi ete. Na ye bozangi nini? Discipline. Elateli eloko liboso. Bakoyeba yo policier discipliné na elateli na yo. Yami bale etamboli na yo. Soki ozangi discipline otambula bo ntaba. Soki ozangi discipline okotambula bo ntaba. Nakanisi baye bazwali baku ya kobokola to ya komona ntaba ndenge etambulaka. Place elongi na ye lakisi ekei. Tala kozanga discipline. Discipline ezali pe elobeli na yo. Na kati na baninga mwa ko swana to mwa yiki muke ebeme ya mama na yo. Kozanga discipline. Kozanga discipline. Okokenete kofinga biteni bibomba bibya nzoto ya mama ya moninga to ya tata ya moninga. Yo moto yo zali bukengel pe mubateli mibeko. Maloba mana makoko bimana monoko mwa yo mukolo moko te. Okofinga biteni bya nzoto bya mama ya moninga na yo. Yo botami na mama, ozali na mwasi, ozali na bana basi, te koyoka soni te. Ndakisa soki ofingi ndengwa na televizio balakisi yo, mwasi na yo na bana na ndako bamoni yo bitala papa na bino afingi boye. Education nous opesa bana. Discipline mususele inkoloba nini? Ndenge ya kobuka ezali baye balangwi okati to olibanda ya camp. Kolangwa masanga na 8 heures. Osi olangwe supu na tolo. Olangwi masanga lotoko agene. Oyo yebi umesana komela yango na tongo. Ata Bible pekisi masanga te. Mais kolangwa nde epekisami. Okomela masanga o perdre contrôle. Okomi lokola nyama. Nakanisi mikolo mileki. Baye ba mesana ba réseaux sociaux tomonaki moko la biso moninga oya langwi masanga na kati na bar pe azali ko suba na kati na bar baza ko filmer ye. Eta on a bengi ye atangi mbula akoti musala moye na yoki malili na nzoto. Akoti musala moye ata yambo na ngai. Metala masanga etindi ye komela kolangwa akomi ko suba polele biteni bya ye bya nzoto atiki byango libanda. Tata mukolo. Masanga to boy komela masanga te.
Mais comme la masangati omi kota na carte na mulangi baka na bouchon, wana za bo motote. Makambo masusu kobakisa biloko bisusu o likolo ya biteni bya Sokoto. Badota yo botine grise te. Badota yo cagoule te. Badota yo tenue noire te. Mais okolata tenue oyo bapesi yo te, pe okoyoka soni te yo moko. Na mosala mwa biso mozali nini esprit d'équipe yango babengaka uniforme lolenge loko. Bomonaka baninga babiso ba unité basusu ya forces armées lokola GR lokola force spéciale bazali na lolenge la bango ya uniforme yango nde balataka. Yo ozolata tenue noire. Tango mususu olati tenue bakomi awa Paul Chai bakomi Polizei na allemand. Yebisanga ozali congolais ou bien ozali infiltré. Nde lokola omonia uti koloba mobu moye tokota na makanisi malamu. Et bayeba kosalisa biso na bokoti makanisi malamu ezali inspection générale de la police. Inspecteur généraux adjoint baso babale bazali awala sima tokosenga na bango solennellement bayika piko kotinda batu babango na kati na terrain kolongola bambuma mabe oyo bazwami na kati ya police. Kaka la mayematali discipline, tracasserie. Tracasserie eleki. Na pesi longonya na ba congolais oyo ba meseli ko filmer ko tindela biso elongi na yo tango za ko senga mbongo bimisa mbongo za na poche wana bimisa yango tozomona peto yebisi na commissaire provincial soki tozui yo wana kende na ndolo kende govana kuna atambula moko atambula mibale ndenge kaka juge akosepela pesa yo apesi yo mais lokola tosi toyebisami toteyami bayeba kosala makambo wana lisusu soki tomoni yo ndolo pe awa lokola ezali na intention ya république mobimba nazali koyebisa na bakongolais banson bayeba lingi kimia bafilmaka ngonga nyonso makambo mabe ma police soki bazali kosala tracasser epai ya bana ya moto kobotola moto kotobola bapneu kobotola bakarte kolongola baplaque bafilme moto wana ata asali contravention mais oyo yo osali ezali infraction destruction méchante. Usager de la route basalaka contravention mais tango yo ki olongoli plaque oki otoboli pneu obotoli moto on est commis tracasserie ezali contravention ezali infraction violence et voie de fait ou destruction méchante et okene kosamba kuna zambi tolembi nazali kobenda batoi mingi na bayewana bamesana misala wana soki tolandi eteni ya mine ya masolo malelo ezali nda bolandi article 183 ya constitution na biso oyo elobi ke tozali apolitique ezali mwa kaka zambi ata topesi mate ya mbala na mbala tozali koloba te policier to militaire azali apolitique mais mboko moko na biso bazali kaka na makanisi ma politique alors que mibeko mipesi nzela soki olingi kosala politique sala démission kende kosala politique pe oza na chance ya kokoma oyo ozokolinga okoma. Mobeko likonzi to constitution elobi
l'article 183, et le policier, to militaire, bazali apolitique. Au quoi ça la politique était? Attendez qu'on a un politicien. Yaya na un politicien. Bokilo na un politicien. Yonatan ozali kosala na se ya bendele. Kosala makamu ma politique ite. Kokota pe na matali politique ite. Pambate okoloba bayini ngai. Bayini ngai. Bagarde du corps. To ba bazali ko kengela ba konzi ba l'État, to ko kengela ba konzi ba mapinga, to ma police. Elingi kolobate lokolo zali garde du corps. Ozui eteni ya mabele ya bokonzi ya moto zali ko kengela. Garde du corps. Na yebite soki bomona kayango ebele ya bagarde du corps to bagarde domiciliaire bakoma ba garçon de course okomona ina tongola di pantalon ya police na tricot likolo tricot civil na mapapa ake kosoma mapa na wenze aza koya nango ou bien garde du corps na ngai na 12 heures wana mutu kake kozwa mwana na classe oza kobatela mwana to kobatela ngai toyokana soki batindi yo garde na lopango ya mutu ezali kokengela mutu wana na biloko bya ye ozali kokende kokumba kitunga ya wenze te meme sentinelle musana sentinelle yango wana te sentinelle musana eko senzela ya wabengi sinzili ako senzela na butu na tongo na 7 heures agent de police de garde asimi kitunga yiwana zokela osoma na wenza ipen akoso okay wapi mo jena na kosoma mapa mama tiningai oh yomo kozoka sonite okuti policier na poste de garde makamona zo sabino ezali ba yebisinga te ngai moko na kutani na yango policier na poste de garde okuti na mapapa na chemise ordinaire na munduki mais pembe na ye moto ya G4 sécurité to ya mamba sécurité alaki tenue correcte katikati na bino bale agent esenge na biso bakonzi tokeba na esika na malamu mosala mwa garde to service intérieur ezali boko ya baspécialité ya mosala mwa biso etango mosusu soki mpe tourne ezalaka toyebi te okei na poste de garde agent azokende garde ayebisi ye lelo na kolala garde okei mpe okuti alali pongi kolala garde ole aloba nakei kosenzela ndo nakei kolala garde esenge na biso kokeba na bisika bina surtout batali makambo ya sécurité publique bureau 3 koveille na baronde na baposte de garde oyo biso moko todétaché kosolola na requérant misala ya mbatu na biso bizali ndenge nini mpona koameliore ezali soni ezokwela biso nakuti na poste de garde moko na ma campagne na centre commercial na gauche policier azomela bangi na poste de garde bangi bandeko babolingo policier agent de l'ordre azomela bangi na poste de garde amoni yango lokumu bangi policier na poste de garde asila langwe
ozotuna ye mituna azopesa réponse mosusu ezali makambo ngai moko na vivre nde nazolobela bino ezali te bayebisi ngai te na pigeon nautaki mpe nazoya na kote na nzela ya pigeon nakuti nayebi lopango wana polisi alangwe natelemi na mutuka nabiyaka wa yo nani naza na tenue yo nani ngai policier oboso bwa yo nani nazoyeba grade te mokonzi na ngai soki oza nani nazoyeba te en tenue wana na mituna mibale ubi ameli masanga komi na bonyama ubi aza ngulu il y a que deux possibilités ou bien akomi nyama na masanga ou bien ngulu alati teni noko apesa ki alata beau-frère apesa ki alata mama to ya apesa alata mokola ka ozali kambo okosamba bapesi possibilité ya kokota musala wa police na mois ya juin concours baye basali balongi na manaka ma ministre intérieur kalate bakele kozala na formation commandant yokanga malamu yo soki oza kosala musana moto azwi formation lokola yo te mokolo ezali na porte na ye okozwa makambo bafraudeur e bato wana baza kosala mobulu toza kotala bango na miso et na miboki ma biso balobi, il n'y a pas de mauvaises troupes, il n'y a que de mauvais chefs. Commandant na niveau na yo batela discipline na kati na lingomba na yo to na unité na yo et discipline wana na maema sona tangi elateli ya policier na yo elobeli na ye ezaleli na ye etamboli na ye na kati ya baninga esenge na yo kote ya ye ndenge ya kovanda na kati na baninga. Savoir vivre dans la communauté policière. Ete na mitano oboso bwabino na ye kopesa félicitation na commissariat provincial ya Kwilu pe ya Nord Ubangi wana ndenge babateli ba élection esalemi mikolo mileki na décembre na kimia pe mobulu makite esenge na biso tango nyonso kopesa bitumbu te mais pe kokumisa baye basali musala ndenge esengeli basali preuve ya professionnalisme babateli kimia na masimanimba pe na yakoma élection esalemi balamu tosolwaki na président ya CENI commission électorale nationale indépendante baeba sokunda bazwi satisfaction basepe na misalami ya police yango esenge na biso kobwakela bango mbe to fleur et na eteni ya suka makambo matali opération Ndobo nakanisi bomoni ndenge ville ya Kinshasa esungami na baunité basusu mpona kolongola baebanso bazali kozangisa biso kimia na kati na cité soki yo na kati na molongo na biso ozali na makanisi mabe lokola omoni alobi yaka na makanisi malamu longola makanisi ya kuluna zambi kuluna na cité policier indiscipliné aza plus dangereux koleka kuluna zambi musala na ye kobatela bato na biloko bya bango kuluna azali moto kobatela kuluna tango kuluna azali kosala mabe policier akokanga ye akomema ye pa na bakonzi tala oyo asala musala mabe
Mais kokamwa soko likambo likoi na cité na kati ya bakuluna okomona poste de police zali pembeni réaction mon côté eli koloba nini ye pe azali kuluna indirect commandant sous commissariat commandant urbain esenga na bino kobatela bato côté ya bango kolakisa bango musala kopekisa mobulu pe kotia kimia tokosenga na inspection générale moko eteni ya la police kokolisa misala pe kotia bato mingi libanda ya Kinshasa mpona koluka kokanga baye banso bazali kobuka discipline to bazali kotambola engebe na mibeko te. Et opération ndobo oyo ezali awa na Kinshasa na mikolo mizali koya ekokoma na ba province nyonso ya Congo pamate baladi bana mazali et tokokanga bango tokopesa bango maboko ma ministre d'État o atali makamatali bo sembo to justice boyebi ye slogan na yenini esengeli sika biso police tozali kuluna zéro bokoloba tozali littéral yoko misala mokonzi ya mboka na tango ya conseil supérieur de défense alobi yango ya solo police bakanisi na bosani bango te tozali na bitumba effort makasi to concentrer na est pona koluka kimia ezonga pe basoda babiso bapusani mingi na kanisi baye balandaka télévision baza komona ba exploit baye babiso baza kosala lingambo kana yo Congo ezali mibale ya solo be oya biso démocratique toza na Congo mususu te esengela yo policier olinga mboka na yo pe tozalaka seko prêt mukolo ezali soki mukambi ya armée mukambi ya mapinga en chef lokola ingo ba commandant suprême asengi na biso policier tokana koyika piko kosunga baye bazali au front ba soda esengeli to kende avec détermination ezali mboka na biso mutu moko akoya kotia kimia na mboka na biso te soki biso moko totie kimia te bozalaka prêt soki mukolo esengeli te biso tokende koprêter main forte na forces armées tokokende parce que ezali mboka na biso ezali te ke kaka awa bomoni na commissaire général ngai so bitokende kuna ono na belaka kopakola ba paipai te zala na makanisi kozala prêt à toute éventualité mandoki ba Rwandais baza kosimba yango biso tozala ngo mandoki M23 aza kosimba yango tozala ngo awa bango babetaka mundu kando en arrière te alors tokoki komona bango lokola ba extra terrestre te bazali bato lokola biso tozala na makanisi wana ngonga nyonso na tango nyonso kolala lokola kolamuka te lobi tolobi kuna bakoki kobenga police okende prêter main forte tokokende même s'il faut Congo mobimba tokenda Goma to la Bukavu to bunda tokokende toyokani bozali prêt à kosunga forces armées nazoa keloko moko te bozali prêt à kosunga forces armées na yango wana bokati mokuse masolo malelo tosuki wana oyo tolobi commandant na échelon na yo na sphère na yo ya responsabilité kende ko développer yango tolingi tomona parti ya lobby changement na bisala na bizaleli ya police emonana
soki emonani te elingi koloba te oyo nalobi mbela eke na mopepe. Awa tozali mineur azali te, tozali biso tu ba majeur ba responsable moto na moto na ndenge na ye to na limite na ye. 2025 avant 31 janvier esengeli baimboka bamona te police ba changer bizalele bya bango, ba changer esaleli na bango, ba komi proche de la population pe soki likambo likwe noki bazali pembeni mpona kosalisa bato pe kobatela bango na biloko bya bango. Toyokani, j'ai terminé. pembeni na ngai yebisa bandeko biso bazwami kuna etuka ya Congo Central bazali na Masimanimba bayeba pe nini oyo ezali koleka oyo libanda ya masano ya martyr mpona likambo litali bongo bapulusu oyo bazali na mokumba ya kobatela bato pe biloko bya bango. Wivin Jata matondo mingi mpangi mami mambweni ba mpange lozo bitme bakama na stade martyr kisika 15 ya nene mekatuka kusalama ya kumonisa penza ba pulusu ya insi na beto mutindu ya kubongisa bisalu ina mekatuka kutubama na general mezabisa na bao mambo ya mbote mutindu ya kutani na bantu pulusu fwana kulivata mbote pulusu fwana zaba lele fwana vota bilele mbome pesa ya niven fwana vota ya uve pulusu kele pana ve sa mutika na kele garde corps batinda yandi na kusala zandu batinda yandi na kuleta saki batinda yandi na kusala mambo yina mepeso na kana ve na kima batinda kayandi bameza bisa na kumanga general mekusa manga na bapulusu yina ke kusaka kubotula ba moto bapulusu yina yake kwendaka kusala ba mambo ya yimbi na banzira bafona zabati bautasambisa bao pe kutinda ba prison ya ndolo na yina nyonso ke zitisa bisaluve bapulusu yake botolaka ba moto bisika nyonso me bakama bafona manga mambo ina pamba ve general mekusa sabisa ti yina tabwa na mutambu ya mutindu yina bafona tula yani maboko bamekusa pesa dia kama tondo mingi na bapulusu ya kizunga ya kwilu mpamba ve kupona mamekusa salama na mutindu mosi ya mbote yina mekusa monisa penzati bisali nutila mbote mavanga be salama ve zo na tubati bapulusu metaina bantu mbote nene metala mingi mambo ya kupona ma bamekusa vutola kama tondo na bapulusu ya kizunga ya sudu bangi mpamba ve kupona mampe ya mekusa salama kuna mambo nyonso medutila mbote na kutaina bantu tibima na bao Yaoundé mekusa pesa nzila na general na kuvutula kulosa na bao bankata ya fololo yekekusa monisa ti bisalu mekusa lutila penza mbote ya teleka 15 yango mekusa monisa mbote na kutendula na beno dia kati general mekusa manga mambo ya imbi pulusu nyonso yakekusa kunwa nsunga ya ngolo na kisika mefwana kana ve yina nyonso ikusa nwa sunga ya ngolo na ba poste na ba bisalu mambo yina kele mbote ve kala ba mekusa kanga nge bata tulange maboko mambo ya nyonso mekusa tulama awa na nimetela mingi kumanga mambo ya yimbi pe kubongisa bisalu à la distance de Péchalona ba pulus betkele na mpangi ya nkaka ba pulus en commençant par na banki yake na réalisation bafona en colonne matondo mingi Wivin Jata na bandi pembeni na biso tozali pe na bapandisango bango bazali bongo commissaire na la police ekolo Congo démocratique bazali lelongo na mama Solange Ndaya na bandi na moni awa ndenge basokoto elatami to peteni ya bapulusu mwa bokeseni ezali basusu balati langi ya maya pundu basusu balati langi ya motane basusu balati langi ya mosaka okoki kopesa biso bokeseni bona ezali penza bokeseni na lolenge kani ngai concerne ngai ezali bokeseni ya koyeba ete mpulushi oyo alati
Orange otolobi na lopoto azali police routière bangonde bazali kosala mosala ya kobongisa nzela to kopesa ningisa na nzela ekende malamu ezali na bamisusu ya UPHP bazali pe na mitande rouge na maboko na bango ezali mutu na mutu ayeba service na azali kosala tozali na service ya leni tozali na bato na biso ya intendant tozali na bato na biso ya musique tozali na bato na biso ya moral pe intendant yango wana ezali kopesa bitendi na maboko ezali kopesa bitendi na bagile nde balobaka na lopoto mpona kodifferencie te mutu na mutu azali na kati ya service na ye yango wana ndeko na biso nazongiseli o micro namoni baza na kati ya défilé mambo nyonso esili toyoki ndingisa ya commissaire général nde ausili kopesa ete esengeli tozala na discipline na kati ya musala oyo esengeli tosana bosolo tozala na makanisi malamu ete musala ekende malamu tosepeli makasi baso banso toyebi na kosimba longonya pe kopesa mokonzi na biso longonya pona mateya oyo auti opesa biso deux fois bato bazali kobunga na kobosa na mibeko ya pulushi namoni alobi ete esengeli tolata malamu kolata malamu ezali kolakisa ete mpulushi oyo azali malamu pe akoti baformation elongobani na lopoto nde balobi koloba malamu kofinga te pulushi ekoki te afinga ekoki te azala lolenge mususu azala lolenge moko na ba oyo babengi bakuluna azala lolenge moko na ba delinquant oyo ya kati ya balabala nangu na yango auti oloba pona opération Ndobo ezali kokoba na kati ya Kinshasa oyo ete pulusu ezana kati ya kosala musala ezana posete Kinshasa ekoma na kimia penza opération Ndobo ezala makasi awa kati na mboka na biso ezali kokoba na kati ya musala bazali kosala défilé bazali kobitanda malamu poete batambola bapesa longonya na kati ya musala oyo elengi ya musala oyo ezali na ngonga oyo bazali ko défilé bazali ko lakisa ete matondo mingi commissaire Solange Daya na banzi dozali pe elongo na commissaire oyo ya kolobaka kote ya Kikongo commissaire na banzi biso banso tolandi na bozindo penza lolenge commissaire général ya bapulusu alonga Boni Benjamin atalisi ndenge kani pulusu asengeli kosala mosala mwaye asisika bango wana babandi défilé ozali na mwa iloba mpona kotalisa bandeko ya biso bazwa mikuna na Congo Central na Masimanimba na Matadi bayeba pe nini ezali koleka lelo awa mpona bapulusu masolo ya yambo na mobumo etobandi na mokambi ya bapulusu ya keleka na kutuba ya mbote na Majimanimba na Kinzenzengo na Kwilu ya Mvimba bakena kulanda keleka bangindu nyonso ya mfumu ya ntete ya la polisi meko bashisha wa de porter notre tenue, la manière de se comporter, la manière de vivre avec les autres, la manière d'assurer nos missions doivent prouver que nous avons la discipline. Il a parlé de l'article 183 de la Constitution qui nous parle que nous sommes apolitiques. Parce que tout policier et tout militaire doit être apolitique. La politique doit rester aux politiciens. Nous sommes là sous le drapeau pour faire nos missions qui sont traditionnelles sur la protection des personnes et leurs biens. Nous devons nous l'assurer selon la Constitution. Il a parlé aussi, il a félicité nos policiers, nos vaillants policiers qui ont assuré la sécurité et la surveillance lors des élections dans la province du Nord-Ubangi et à Kwilu. Parce que cela entre dans la catégorie toujours de nos missions de la police nationale congolaise. Nous devons prouver que nous sommes professionnels, nous avons fait nos missions. C'est en assurant nos missions chaque fois que nous prouvons que nous sommes professionnels. C'est comme nos policiers qui ont assuré la surveillance des élections au niveau de Kwilu et du Nord-Ubangi. Il n'y a eu aucun dégât majeur souligné. Donc c'était avec professionnalisme. Et puis là ensuite, parler de l'opération Ndobo. Cette opération qui consiste à soustraire tous les mauvaises personnes, gardez les problèmes des citoyens, les enlever pour que la population puisse. Ok. Voilà.
Ça, c'est une grande attention de la police nationale congolaise qui consiste en un défilé chaque fois qu'il y a une cérémonie de la police. Nous pouvons par nos marches que nous démontrons que réellement nous sommes des policiers qui sont formés. Nous passons devant les autorités avec notre marche pour montrer que réellement la police est professionnelle. Voilà pourquoi ce défilé montre pourquoi que nous entrons dans l'année 2025, une année de détermination, une année là où nous allons prouver que nous sommes devenus, nous allons changer, comme l'a dit le commissaire général de la police nationale congolaise. Et cela, nous allons le prouver par notre marche dont nous allons passer devant lui, pour nous montrer que nous sommes là, nous avons attendu cette causerie morale, soit cette parade. Nous disons merci au commissaire général pour nous avoir. Voilà, ça c'est la troupe. Il y a des qui ne sont pas passés devant. Il passe par une marche devant la tribune d'honneur. Ça, c'est l'unité morale et honneur qui va passer à ce moment. C'est devant les cérémonies. Il faut toujours les honneurs. Et il faut toujours les honneurs. Ils sont là pour prouver que réellement la police nationale congolaise est là pour protéger les personnes et leurs biens. Et là pour la protection des personnes et leurs biens. Voilà, ça c'est l'honneur. Ça c'est l'honneur. Voilà, je passe mon temps. Il y a solo tozali komona bapolisi routière bazali kotambola bazali kobeta makolo malamu bazali kolakete ya solo bakomi na bainstruction ya malamu ekala na bango bazali kobeti makolo na bango confiance ezala ça mpona nini te obituka ya république démocratique ya congo na yango opération ndobo ezali kokoba mosamo yango bapulusu bazali kosunga mpona kokanga bisika nyonso iye bakulu na bazwami po ete baleka oboso ya bazuzi mpe bazwa etumbu ya bango bo esengeli soki osali mbeba mansomana commissaire général ya la police alonga boni benjamin ye auti kobenda matoyi ya bapulusu apesi na bango toli na mobumu sika oyo tobandi ezaleli ya pulusu esengeli kozala lolenge kani na yango wana bazali kodefile bazali kotambola kolakisa ndenge kani yango basengeli kosambola mosala mwa bango bo esengaki tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo wana tozali komona kolata elamba ya orange ezali bongo bandeko ya biso oyo bakotana bakamikambo etali bongo mituka to mpe na nzela oyo tomesana kobenga Tuzikala na mfumu kifaluta bakuila jipanda tuzile luwa jisatu za matuku 15 mwezi wa choma minanga tijuta bibi mba kumia jisanu tuzikala basaila na mfumu mwaba abokile jipanda ba mtota sibangu banteti ya kulu ya mwisi na saba basomela na mfumu bako bantu bibi ba bonso mumba mtota sibangu mundu dikiwa ba mtota sibangu wetu bezana longa bongo banga jiso omukala na mfumu ya wakula na mfumu ya kubela ba mtota sibangu bonso jibikala na mfumu Mama mwenda bukele no chasi sansa na saba watu zikala kwa tena kwa se zikisema kwa se kitala butuli ke ani discipline bali kwa se mtwa tuka yikala na kutumika zikala wenda bungu si uko sa mtu ani muko sa mozi pamba kwa se wewe utumika kuilona na kumbe nikani ya bamu tsa sibao nikikala sikondo na mbuti kala busa kokwela byanza musiba baudikila matimu ni malchance makamba bana betu babwa ukai wakuka bikulete kwa se kwenda kutani na bantu nabima na bao apa na leka ve to pe kulala mpongi ve ani fana vanda pe kukengila bima na bantu na bao pulusu kele pana ve samu na kusala yimbi pulusu ke manga mambu ya yimbi ani me kusatubila mambu ya opération ndobo yai ke kusatula maboko na bana nyonso ya kesala yimbi ya ke kula kulwanisa pe kufwa bantu yina nyonso takusa sala yimbi bafona sabati kele na mutalo yake talaka mambu ya kusambisa nde bafona funda pe nata mambu yina na yani sabu yani mosi kusamanga penza mambu ya yimbi
nyonso ina mekusa tubama penza na mfumu na kusa zabisa penza ti mambu ina kele Mbo TV pulusu fana tala lele yani ke kwata ani me manga mambu ti ba pulusu na beto baki pesa ba bilele ya kukwata kasi ba fana kwata ba teni ya ndombe be ina ya ndombe be pesa ba ve na ba mfumu ba fana kwata ya uve ngeta mona pulusu ya nkaka me kwata lele kansi bisoni me monana ya isi ya banzenza mambu ina ba bekusa manga yao kana kometinda nge na kutanina fumu kansi ba fana za bati ba pulusu kele bantu ya politiki be ba fana kutanina bantu sibima na bao ya undeme kusatubila mambu ina yani mekusa manga diaka mambu ya nsunga ya ngolo ngeta mona pulusu kenwa magene kenwa malafu ya ngolo kenwa nsunga ya ngolo na kisika ya kisalu ina nyonso tasala mambu ina bafona za bati batatubali maboko pe kutinda yani na ngolo ya bekusatuba maawa ameza kusatibula ya imba ya mafuta zoli na makumi zoli na tano ya betike kusabanda kele mvula ya mbote ina bapulusu mpona tonina bisala bao mbote pulusu kele mutu ya lusifu ani bekusa lomba diaka na kuzabisa na bauti bapulusu bamendima na kupesa maboko na kutombola bisalu kintwadi na basolda to mpe ba FARDC ye baopekusa ndima nyonso yaye na kusosa penza kutani na insi mbote tibima na bao sanita bantu tibima na bao yawina begi na kumona ntango ya bagi na kasa kutambula na kumonisa penza ti bamekusa ndima yaki yekwa ya kutombola bisalu bapulusu mpona vanda mbote kusitisa bantu tibima na bao bapulusu mpona manga mambu ya imbi mfumu mekusa manga mambu ya imbi na kuzabisa pela kukutula matoto mingi na kupona mamikusa salama na kizunga ya sudu bangi bamba vebe mpona zabati kupona masalamaka na mvula mafunda zoli na makumi zoli na iya na ngonda kumi na zole na bizunga ina nkaka bakusaka kupebisa yao bamba veyo vandaka na mwa mambu ya salamaka mbote vebe. Nous sommes capables d'être congolais et dire toute la République démocratique du Congo. Voilà pourquoi aujourd'hui les hommes sous la conduite du commissaire général Benjamin Alonaboli Bangadisson, ils sont là pour prouver la puissance et la grandeur. Voilà, ils sont là, la démarche. Je vous passe le de lumière. C'est la police judiciaire. Vous savez, nous faisons aussi la répression au sein de la police nationale congolaise. Pour la justice, quand nous avons dit, il faut prendre les auteurs et les déférer devant la justice. C'est devant notre justice et la police. Voilà, ils sont là, ils sont en train de travailler. Ils ont étudié pour ce fin. Ils ont étudié pour trancher tous ces problèmes. Ils sont là. Nous avons les OPJ qui sont assermentés. Nous avons les OPJ au sein de la police nationale congolaise qui sont à même de faire un grand travail au sein de la police nationale congolaise. bazana musala makasi ya musala po ekolandela bampulushi oyo bakotambola malamu te mpona koyokisa mpulushi soni yango wana bazali koleka ige baleki kotuta makolo kolakisa ete bazali pembeni bazali pre mpona kosala musala oyo mokonzi awuti kopesa mbala. Voilà, les femmes ont dit nous sommes les PPF. Ils sont là, ils me démontrent qu'ils travaillent aux côtés des hommes. Ce sont les femmes déterminées de travailler sous les drapeaux. Les PPF fait l'honneur de la police nationale congolaise. Ce sont nos mamans qui ont choisi la police. Ils marchent avec professionnalisme. Ils sont bien déterminés. Et ce sont nos PPF de la police. Voilà, la police nationale congolaise. Ils sont aux côtés de la police. Elles sont déterminées. Elles marchent à la marche professionnelle. Elles ont étudié. Elles ont choisi la police nationale congolaise. Ça, ce sont les PPF qui sont au service de la police nationale congolaise. Ah oui, nous voilà nos mamans. En fait, le pied, vraiment, c'est à féliciter à la police nationale congolaise. Je viens de vous signaler que la police nationale congolaise est une force chargée de veiller à la sécurité et la rétablissement de
nous devons respecter et respecter notre mission de la police nationale congolaise. Voilà aussi les hommes en train de taper les pieds, en train de faire les pieds, à féliciter aussi. Merci. Voilà, je vous passe celui de Chiluba. twasakijila bonso batibikala na nkuba teleza na nkuba muna binji jimbi bya muyuki mwala balevu mikala na kumuluchiki wabana betu bamusheshwa chibango mani mujina ja Benjamin alonga boni banga jiso umikala na kuikusanisha bamusheshwa chibango bampeti ya kulu peti ya mwisho bakumuna mushindu wa kuba bela bijibikala bitane na kungenze luwa mujimu mupya wachijimu echicha binu bijima kumya bijini chitano muyuki ejimikala wa kumpala babikala mushaku bwase la première parade générale kikai wa kuikala na kumubela bana betu bonso bajibikala bakwatana nku mujimu mwishi mwajibendela muyuki na kumumana kusika na hiyo si mzuri kabisa. Vile vile aliweza kujulisha kunao wa polisi hao wamekuwa kileta usalama barabarani, wa polisi hao wanaohusika na mambo ya kuweza kuleta usalama kunako mabarabara, ya kwamba vitendo wamekuwa wakifanya kuomba pesa, kulamkia watu, haiko mzuri hiyo. Tumekuwa tungeita hapa mjini Kinshasa bote yalikazu, wanapoona tuko ndani ya gari wamekuwa kunyanyasa, na hiyo ni makosa kabisa. Amesema ya kwamba kunako mwaka wa 2024 alikuwa akiacha, ila mwaka huu wa 2025 polisi yoyote atashikwa mkono ndani ya saki kufatana na makosa juu ya kwamba watamtuma kunako gereza ya Ndolo. Hiyo amesema ya kwamba imefaa wa polisi waweze kuheshimia mipango hiyo imekuwa ikitolea na kiongozi mkuu wa jeshi na polisi Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, anayopendelea wa polisi wakuwe sawa vile na wa polisi zingine, wafanye kazi sawa vile na polisi wote kunako nchi zingine wamekuwa wakifanya kazi, ila wa polisi wetu hawaheshimi mipango yake, na hiyo ndio imekuwa ikileta shida kubwa sana. Claude Molisho Baye. Merci Armel Rachidi. Maintenant le rythme a changé, ce sont les unités d'intervention rapide qui sont en train de défiler à un pas cadencé au rythme de la fanfare et de la police nationale congolaise. Le commissaire général Alonga Boni Benjamin est debout en train de saluer le passage de cette unité spécialisée de la police nationale congolaise. Le défilé qui va bientôt se terminer ici au stade des Martyrs, parce que aujourd'hui c'était le jour de l'adresse, la première parade de l'an 2025 ici au stade des Martyrs. Il était également l'occasion pour les commissaires généraux Alonga Boni Benjamin de transmettre aux unités de la police nationale congolaise les instructions du commandant suprême des FARDC de la police nationale, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et vraiment, les unités ont répondu en cœur qu'ils sont prêtes. Elles sont prêtes de soutenir les FARDC sur les lignes de front. Et cela montre la détermination, le courage des unités de la police nationale pour protéger l'intégrité territoriale de la République démocratique du Congo et protéger les Congolais et leurs biens. Cela se fait dans l'ordre et la discipline. Voilà pourquoi nous sommes ici au stade des Martyrs. Les unités d'intervention rapide sont en train de défiler à un pas cadencé. C'est un pas qui est différent de celui qui a été exhibé ici il y a peu par d'autres unités de la police nationale, Augustin Bissoukou. Kila sababu, kila shida yoyote ambayo wao kapabla kusimama la police nationale congolaise badibika la chisumbu cha ndekelu kubonso badibika la benza ngendu kumpala kwa mulombo jwa bampulushi wa muda mali tunga jetu Benjamin Alonga Boni ofumika la mwakula mwika la mwanji mubela myoi ya chitu muchilenga myoi dimika le fumina ko jefumadi tunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kubela kabidi myoi mikwabu dimika le fumina ko chindonjo amena kavula mbeji ko mwika lo tangila malo munda mali tunga jetu ojakula jenda Benjamin Alonga Boni ofumika la mwanji mubulija bampulushi bonsu badibika la munda mali tunga jetu midi muyabu idimika la yakulama bantu ni bintu bya bomunda mwadi tunga jetu wabalombi bwase chibikala bantu badibikala imbulongama bulongama buchapajija kunkwajilu kula dikujenza jamalu weji mukandu kujibampulushi basobela bikala batula
bitata bya benda ku mashini yanyi plaka bampulushi basombela bikala batubula ndundu ya benda munjila bampulushi basombela bikala nyenganga na ntukutuku wambise mpulushi jumwa kwenza nungu mumana kutupakana kumikenji wenda mwaba ojumwikala mundolo alonga boni weji twasa kijila twamaza ntenta kalumbanji muji bampulushi bakuluseka lwa kwilu ni bakuluseka lwa noro bangi bamushindu jumikala bakuba biakana. Ça c'est l'espoir de la police du commissaire général Alonga Boni Bangadiso de 2025. L'espoir de la protection des personnels aériens. L'espoir de la police nationale. L'au-delà de ce qu'on croit que cette police est devenue professionnelle. Voilà, une police moderne. Une police moderne qui se modernise. Nous avons des grandes forces d'intervention au sein de la police. Nous avons des grands espoirs au sein de la police nationale congolaise. Ah, l'opération Ndobo, ce n'est qu'une histoire. Parce que nous allons terminer tous les fauteurs de troubles. Ceux qui dérangent la population seront mis hors d'état de nuire par cette police moderne. Une police qui a l'espoir de demain. L'espoir de 2025. C'est la police nationale congolaise pour la protection des personnes et leurs biens. Voilà, la tranquillité publique. Tout sera fait par cette police nationale. Ça c'est l'étendard. Ça c'est la musique. Ça c'est notre étendard. Ça c'est l'escadron musique. À tout temps, cet escadron est en train d'agrémenter toutes les cérémonies de la police nationale congolaise. Elle est là. Même s'il y a n'importe quelle cérémonie, c'est cet escadron musique qui vient au rescousse pour agrémenter la cérémonie. Mais vous savez, elle est conduite par une PFS. C'est une femme qui conduit cet escadron. C'est une femme déterminée qui conduit encore cet escadron. Ah, la police, si nous voulons parler du genre au sein de la police nationale congolaise, voilà cette dame qui est mishima dibendele uyakuna bintu ebito bwale biti bikunyanga na shema imatoko bikele nizododo anya agene kuti nsansi nyabe mikwa bikele bwane chicha kikai bana betu bena musique bo babenda bayaba pita bakumuna mushindo akuleshe bwase bajibika labyabo mwishima dibendela bajibika kubulombo jibwa wetu mulubi ujimika la mutu wachikemu abana betu ba musheshi wachibangu kikai mbamsheshi wachibangu mujimika la ngana bonso mujiba kumyanyi bambata mujibika la bena nzembu mujibika la baka munaka ambabu baka andre kala mu wamukenga mujibika la bena mpungi mujibika la bitangu bisile shilangana na kwao balubase kwena mwakuye kwamba bwase mu bamsheshi wachibangu kamwe numika la bulonga mato mujibika la bulonga kikai mulujiti wa bamsheshi wachibangu okukwela twaskina kujibana betu bajibika la kwilu na shaku no rubangi okubela twaskina bwa mujibu mwimbo jibika la bayi kukwata okuleshe bwase mu matuba jalo kumpala mujibika la bitangila bulongolo je bujo kile na operation Ndobo bweno kwamene bajibika yeba lwanga nshana kubwa bana betu bakuluna bayekushika munda mwajitungu je tyakonga mungalata kikaye bakubangisha na ku muchinsansa mpila mama nibikana chakwina ku mu province makumi abiji ni sambombo kikaye bajibika la bayekuleje base nuya kutwa bukulu nupakula bukulu nuya kwefuka kwenda ni miele nuya kwefuka maluma shilishilanga na bwalo base kabyana bikala na bimpe tujibika la tunambulisha na ku bonso bajibika la bateleja chondo chikulu mpecha munda mwajitunga jetu ya Kongo mungalata tuji twalusha chikolokolo kujina ba bweni bwana mbona mushindo wa kumvuisha chitupa chitukaji kachu makumvwa mwakulu wa Lingala kwa sakdila ya solo na bandito tozali kolanda na nzela ya bilili na réalisation ya Papingi na Mau bilili kitoko bazali kolanda na radio télévision nationale congolaise o ezali bongo masolo ya Yambo pona ba pulusu ekolo Congo démocratique o ekambemi na commissaire général ya la pulusu ekolo ya biso Alonga Boni Benjamin bolanda ki bongo li filé uti ko salema unité na unité batalisa ki ndenge kani bango bazali bongo kotambola wala tozali komona ba musicien topé musique ya la police nationale
nationale congolaise bango wana bazali kotambola na libanda ya masando ya martyr po ya kotalisa lifile na likambo ya yambo to pe bokutani ya yambo ndenge bauti kopesa na bango mitindo ndenge na ndenge kani basengeli kosala mosala mwa bango wana commissariat général to pe commissaire général ya la police ekolo Congo démocratique mwana mboka Benjamin Alonga Boni alobeli makambo motoba ya motuya ayebisi police ndenge kani asengeli bongo kozala police azali moto oyo mosala mwa ezali kobatela bato pe biloko biaye kasi azali moto oyo akoki kosala politiki soki mokete abendaki pe matoya bapulusu bayeba kokengelaka bakonzi mosala na bango ezali kokengela bakonzi kasi oyo azali komona pulusu bokokamata mwasi ya mokonzi to pe mwana ya mokonzi akotinda ekende kosomba biloko na zando akotinda ekende kosombela nga unité mosala akendelaki ezali yango te kasi mosala akendelaki ezali mpona kokengela mokonzi na yango abendi matoyi mabango apekisi pe lisusu bapulusu oyo bazali kosala tracasserie konyokola population ayebisi na bango ete ezaleli ebe ena esengeli bongo kosila ezala bandeko ya biso ya baroulage ndenge bazali kotungisa bandeko bawewa soki mbeba ezali esengeli kokanga ye na malembe kokende kotika ye na esika esengeli kasi kotobola pine ya moto te kobotola ye moto te loba na ye na malembe no esika esengeli bakende kosambisa ye bongo abendaki pe matoyi ya bapulusu oyo bazali kolangwa milangwa bazali komela masanga makasi bazali kokweya na nzela kosalela zongo eke na bilamba alobi ete na mbala eye soki bakangi pulusu ya lolenge lona ndolo ekoyamba ye mpe akokende kosamba oboso ya bazuzi asukaki wana te apesaki mpe longoni to mpe abwakaki maboke mambe na bandeko babiso bapolisier oyo basalaki mosala mingi na etuka ya kuna na Masimanimba na ya Koma mingi mpenza na etuka ya Kwilu lokola pe na Nord Ubangi maponomi masalamaki na ndenge elongo bani na kimia apesaki bango longoni ya bongo abetaki pe sete na likambo etali bongo teni soki pulusu alati teni ya ye azali na makoki soki mokete ya kobakisa eloko mosusu likolo o atie jaquette o asali alati sokoto ya ye ya lolenge mosusu aboyi likambo lina sokoto o bapesa bango nde basengeli kolata yango na lolenge ezali na bandi bolandisi kalifile euti bongo kosika musique kadavu Yeah. Ma. Gardez. Au. Passate. Passate. Alba. Musique. Hymne national. Musique, kadavu. Komi na suka to bandi kobele makokoma na suka. Aligné.
votre chef de file. Ibabi. Passato, porta. Arme. Monsieur le commissaire général de la police nationale congolaise. Monsieur le commissaire général de la police nationale congolaise. Bon général, ainsi pour faire la cérémonie de ce jour. Transmettez mes félicitations à la troupe pour la qualité des prestations. Allons-y. Ya solo wana tokomi na suka milulu mya mokolo lelo esili bongo kosukisa commissaire général ya la police Alonga Boni Benjamin awuti bongo kosukisa masolo mabango na bapulusu ya ekolo Congo démocratique mpo ya mbala ya yambo mobu moetokoti ya sika apesi bango mitindo ndenge na ndenge kani basengeli kosala musama bango po ya mbala eye to pepo na mobu moye ezali mingi kobatela batope biloko bya bango pulusu asengeli kozana ezeleli ya malamu oyo kotalisa te ya solo azali pulusu asengeli kotosa bato pulusu asengeli kosala musala mwa yebo esengeli kasi pulusu azali moto asengeli kosala musala mwa politiki te pulusu azali apolitique asengeli kolanda ndenge kani libeko likonzi ya ekolo ezali kosenga na bapulusu ekolo ya biso wivin jata tokomi na suka mwa liloba ezali mwa moke mpona bandeko ya biso banso bazwami kuna na masimani bampengeli zolo beto bandaka mbote beto mpeme sukisa mbote na nkinzi ya bubu ya mekusa zabisa penza motinzu ya mbote ya kubanda bisalu ya beto me banda mvula mafunda zole na makumi zole na tano keli lukuta